Robero alekaki kuna mwana ya Robero azalaka na kata ba groupe armé wana akufaki ba groupe armé wana ya ba coalition Rwanda Burundi wana ba groupe armé wana mwana ya Robero azalaka moko na kati ba police wana pardon ba kati ba militaire afaki na front alors kala mingi te nani Robero alekaki kuna mwana ya Robero azalaka na kata ba groupe armé wana akufaki ba groupe armé wana ya ba coalition Rwanda Burundi wana ba groupe armé wana mwana ya Robero azalaka moko na kati ba police wana pardon ba kati ba militaire afaki na front alors kala mingi te nani Robero mbote baba internet nyonso bisika bozwa nzamba pambola bino bokende liboso na makambo nyonso bokosalaka bolingaka mingi mboka na bino tobulilango derrière le phare de c'est derrière le commandant suprême Fachi Beton. Ça peut tarder to côté maman na maman kampoeli à mon mboka situation ya guerre to komi wapi pe to kende wapi. Merci beaucoup moi na mboka le grand journaliste. Situation mboka na biso kimia mwa kalme ezali kote ba Ruchuru kote ba Bunagana bitumbe ezalaki te ba landelana no makambo ndenge elekana kikuna na kati ya Angola batalana makambo wana mais du moins kaka na ba place isolée et bitumba penza makasi na bengi bango na tongo o bazakuna ba non kote Bunagana bitumbe ezate na bengi baza kote ya Ruchuru centre alobi ezaka donc ba réfugié donc ba déplacer kaka nde bazoya ebele na Bunagana centre wana bazutela ba mboka ya kati balobi ba déplacer ebele batie bango na stade batie bango na stade wana ya Ruchuru centre wana stade moko za wana po baza ebele trop donc nde batie bango wana condition ya kolia nde za pasi kaka yango bazo déplorer donc lelo kana bengi balobi ba déplacer ba utile ba mboka mboka misusu na kati kuna ba rebelle bazali donc so ba kuti bato mboka bazo exécuter bango ko kata yango soki mona mboka wana ba rebelle ba koti wana fo ba population kutu ba kima ke bazala esika wana on sema ka bozo salama et puis na wana za na Nord Kivu na Sud Kivu côté ya Fiji kaka de kuna ba ngomino ba makanika de bazo sala de ba kunda ba toire ba sala désordre ba groupe ya ba alliance Burundo Rwanda Burundaise donc ba sala ba alliance ba groupe armé ba généraux moko ba utana kati armée ba tuchi wana ba sala défection na armée ba sala ba groupe armé na bango siko ba sangisa ba groupe armé boko kuna en alliance Burundo Rwanda donc ba groupe armé musu ba Burundi ba groupe armé musu ya ba Rwanda ba sangana na bango ne ba koma ko terroriser population kolinga ko bubaka ba population po bango batika la mabele et kutu côté wana basale ba groupe de résistance ko ba benga ba mai groupe de résistance populaire ba mai ba créer kuna de ba sala ka kutu moi ba bundaka kuna fa de se kutu ba bundaka penza te kuna ezane ba groupe d'autodéfense wana de mute bundaka kuna penza kala mingi te toyoka kutu ke Robero alekaki kuna mwana ya Robero azalaka na kata ba groupe armé wana akufaki ba groupe armé wana ya ba coalition Rwanda Burundi wana ba groupe armé wana mwana ya Robero azalaka moko na kati ba police wana pardon ba kati ba militaire afaki na front alors kala mingi te nani Robero akendaki pe kuna a exhorté bango a sangisi bango bato nyonso ba tuchi bazako na sangisi bango na minembo kuna pesi bango conseil ayebisi bango mbonga ngoyo recruter pour vous besoin renfort kutu kolekana o ezana bato a M23 bon donc à renforcer bango donc à recruter batu kuna sikotangwa kena donc renfort ya makasi recrutement ya makasi esalami kuna na Sud Kivu yango to la gouvernement otaka miso na Nord Kivu te kuna pe na Sud Kivu makambo eko ndonga kuna nde batuchi kutu bazai bele koleka par rapport ya na Nord Kivu donc kuna nde ba groupe armé mike ba kipaka ngo penza te et ça na ba groupe de résistance comme de sala kama makambo kuna donc to benga gouvernement to pesa mbela na gouvernement papa mokonzi ba FARDC otala biso makambo za kuna otia ordre ndenge bo changer ki commandement na côté Ruchuru ba changer ki commandement ya ba opération de guerre wana na Ruchuru ba changer ki ba tia sika ba sala pe bongo kuna na kati ya Sud Kivu côté Fizi territoire à Fizi en tout cas bon côté ya Ituri donc na sikona Ituri situation de guerre côté Ituri beaucoup na ba Ituri ne ba ADF na ba Kodeko na ba
Zaïre bazalaka kuna. Alors ba ADF ndenge to sangana na ba Uganda pona ko benga na ba ADF ba bombardement ya makasi ezongela kisusu pona ko benga na bato ADF. Donc mikolo nde côté Ituri nde ba bombardement ezo sala nde makasi. Donc ba ADF bazana ba bord na bango ba ozwa na kati ya coalition FARDC na IPDF. Donc okay. Situation ya guerre ezabo. OK mona mboka tozoki ne petit à petit sommet na kati ya Luanda. To éviter le canon limbo là-bas. Face à face Kagame et président Mboka. Fachi Beton. Merci papa journaliste. Bato belé ba lobi papa Fachake Kabamboka, Akete Kamboka, ndenge ba mesala bango komona na ta ancien régime ya Joseph Kabila. Ce qui kabake kosangana c'est que ba soda bango ba côté pa na biso. Donc biso to zo ka le côté kaka bango de ba côté ka pa na biso. Bokomi na gouvernement, bokomi na FARDC. Masoloni Batisiko bando kanisaka ke kozala bongo. Mais but ezalaki boye. Objectif ya renouana. Ezalaki que ba bongisa ba mboka nyonso mibale ezala na boyokani. Ba tenue ba tension wana nyonso ezalaka entre Rwanda na Uganda ndenge zo pesa la mabe na monde mobimba. Alors esengeli modérateur moko azala po Nairobi esimbité. Yango ba ke ba baluki côté ya Rwanda. Na ndenge Union Européenne, Union Africaine pasenga kiango. Ba baluki côté wana pona Papa Lorenzo asala na musala nenga banda yango ya koyokanisa bato wana mibale. Parce que bato bele balobaki nenge Seniko alobaka non il faut to vanda na ba M23 to solola kuna pe katumbi ono makamba guerre ko résoudre problème te de sengilito to vanda na ba Rwandais communauté internationale la mairie peut balobi que non et ça makamba ko solo entre M23 na gouvernement congolais mais il faut ko solo là entre le gouvernement rwandais et le gouvernement congolais Rwanda na République démocratique du Congo. Donc yango wana ba charger Lorenzo. Mais na makambo na bango wana tala président Fati but ya réunion na bango wana. Na le but ya réunion na bango ezana nous pona ko lukake relation diplomatique ba relation makambo bien donc boyokani quand to le balango na lingala boyokani ezala entre les deux pays au mikolo boyokani eza sur malamu te. Ne bakanga ki makambo mais but nanu ezaki nanu boyokani mais avant babanda sommet na bango wana. Fachi Beton ayebisaki bango que le Rwanda doit d'abord éclaircir sa position sur son soutien au M23. Nga avant na vanda, Rwanda a déclaré a loba a éclairci na le position na ye na M23. Ngai papa Fachi Beton avant na vanda kuna. Alors, azwa ki décision wana ndesikoyo ba yebise que non awa dans la Rwanda zaboye ba yebise azu assurance. Rwanda andimaki andimaki que oui a soutenir bango. Landa lisolo sikoyo ba lobi que non aider à restaurer la confiance entre les deux pays voisins. Wana objectif autour ninga question. Aider à restaurer la confiance. Wana ba lobi na français na lobi na ngala siko na français aider à restaurer la confiance entre les deux pays voisins. Mais avant le président Félix Alingaki a s'assurer ne azu assurance wana parce que andimi ba conclusion. So on t'a ba conclusion wana. Au soki kaka ezalaki que toza na problème na ba M23. Nel to ngeto za mukonza ba M23 to yokani na bangoti. Pour Rwanda yelo baka déjà que te ngana zala ngona te za makambo ya bino moko na mboka na bino. Po M23 baza ba ndeko ya RDC baza e ba etini moko na kati ya ba RDC. Balonga na zala makambo kuna te. Oyo c'est fou ce qui déclare que le Rwanda et ce qui déclare que M23 est un mouvement terroriste. C'est fou. C'est lui qui déclare que M23 est un mouvement terroriste azali boma. Wana Kagame utalobaki yango avant bakende. Donc ndenge gouvernement na biso déclaré que M23 est un mouvement terroriste pour Kagame tozama boma. Donc c'est fou. Donc voilà, président Félix ayoka kabilo kwana. Ayebisa bangote avant ngana vanda bo clarifier nganal. Président Félix avant ya kobanda reno ayebisa ki presse ayebisa bango ko batune ke question ngo c'est que olembi donc ozama makasité ayo boma moto o makasité donc yo ko boma moto ozama makasité donc ko kibitumba te. Président Fachi Beton alobakini. Nous ne sommes pas faibles.
à moins que le Rwanda voisin ne cesse de soutenir le groupe rebelle M23. Toza balembelete mais le qu'on a zoé bisabino que lobaka ke Rwanda ati kako soutenir ba M23 pour ceux qui kaka continuer makambo zo ba on est à guerre et ça mise à part ninga lobaki. Cette possibilité de la guerre, cette possibilité militaire ne peut pas être exclue. Si la provocation du Rwanda continue, nous ne resterons pas assis sans rien faire. Nous ne sommes pas faibles. Il y a plus de 170 000 déplacés à cause de cette guerre. On dit que le président Fatia Lebe, tout ça, toko vanda kimia te soki kaka continuer toko vanda kimia te toko kende bitumba banande avant babanda ne zala kibongo biti nango ndenge na tangi yango ezande ko la bite de cette pour donner confiance, restaurer la confiance entre les deux pays. Congolais, Congolais nyonso, internautes nyonso, boyoka but objectif au bakendeleki kuna bazongi sa confiance entre mboka na biso na mboka ya Rwanda, restaurer la confiance entre les deux pays. De yangwana question na yo na peso eyano. Bon, conclusion nino bazui. Ok, merci encore pour la question. Pour la raison, c'est la question. Pour donc, on est quand tous makamino sur la mokote. Ok, la kalanga ndambo na expliquer ba Congoman. Makamondenge les kaki moko ba kozala la bango na mitu payer à côté de côté un peu moninga. On dirait ça là qui se place. Nini bakangi. Na yebise makamba ya liboso oyo bakangi kuna. Ya liboso balobi cessation immédiate des hostilités bati kabitumba na lomba so balobi immédiat donc ezaki c'était que demain donc à l'immédiat donc tant que aussi ça va signer cessation des hostilités ya liboso bakangi kuna. Alors bazo continuer et le retrait immédiat sans condition du M23 dans toutes les positions qu'ils ont occupées. Yami Balewan, retrait immédiat, sans condition. Il y a M23, na ba bisika nyonso bango ba vandelaki Bunagana ba côté mususu ba mboka nini wana ezakuna o ba vandelaki ba kende ba biba wana bazo loba. A toke Yami Sat, retour dans leur pays d'origine des réfugiés. Oh yopé zalaki bosenga yaba M23. Wana misat. Quatrièmement, exploitation ya ba ressources naturelles ya mboka na biso. Il faut sikoye banda ko salama na strict respect ya souveraineté de l'État. To mutaku tene Burundi te aye abalako timula or na biso. Awuti Rwanda aye na kaka abalako timula or na biso. Sanka iba kezamboka batu na kati saki ndelo na kati saki ngam ba yeba kangote mutabuti ne kuna na mboka nini na Porto na France aye na Chine aye na abandi ko exploiter mabele na biso sanka iba kezamboka batu yango ba exploitation ba ressources naturelles ya mboka na biso sikoye ko bande ko salama na strict respect ya souveraineté de l'État ba ko timula su o ndenge bakangi makambo wana donc on a 4 makambo bakangi 4 bimana mboka na biso sans condition botika bitumba kaka à l'immédiat exploitation ba minéraux et ça la masu na ndenge respect et à intégrité ya territoire et puis ba réfugiés bazonga na mboka na bango d'origine donc ya wana mais mon mboka est-ce ba conclusion ba ziwana est-ce que Paul Kagame a ko sale lango tondere nini mekano ko limbola suba na mboka ba Hollande bon oui parce que vous avez raison pour la question bah ça là qui peut nous sommes même sur na Nairobi botika bitumba ba continue bitumba donc oyope papa Lorenzo Azamayele alors bien to kangi boy Kagame pazalaka un rusé au même ancien ministre ya Rwanda dans yoki situation ngeleki alors RDC fait attention le président Paul Kagame est très rusé à cause de la loi ndimi lobi ya baluki na ye donc bokebela ye makasi ne ba contrat au bosali ke retrait donc bosimba penza wana bien place wana bosimba penza yango bien
pour Moutouana za terroriser. Faites attention na ba contrat nyonso et na ba nyonso makambo bokangi kuna. Donc ancien premier ministre o ya Rwanda muta lobby boy pas peuple congolais que Bokeba le président est très risé Bokebela yango papa Lorenzo Alm na ma yele na ye alobi il faut na ça la mécanisme d'observation et ça le coup là un comité de suivi moko boy comité de suivi c'est bato kangi et tikela ka bongo ndenge salma na Nairobi te il a sali mécanisme d'observation mécanisme d'observation wana eko salama eko kambama na officier ya Angola mutako kap eza RDCT officier ya Rwanda te mutako landela makambo wana ba ko salela ngo ba ko landela ngo na mécanisme d'observation wana eko kambama pona ko landela makambo wana soki nani mutako isi mubeko nani mutazo respecter mubeko mécanisme d'observation eko zala diriger na un officier angolais. Donc mécanisme wana eza bongo mécanisme wana ezo kende kaka en rapport pe na makambo oyo bakanga na Siergel ya bamboka ba Siergel wana ya ba pays ya ba Grand Lac communauté ya ba pays ya ba Grand Lac wana bakanga pe makambo pona olandela ka makambo bakanga ka e faut na mécanisme d'observation moko elandela ka makambo wana donc baza na même diapason même d'idée même ligne d'idée na batuana oyo ya Siergel. Donc bako ninga na kuto nesika mon côté bako landela ngo alors basala ki plan ba zolo bango basali fait de route moko boye fait de route wana zalo ko la programme moko plan moko boye pona kokokisa ke boyo kaniezonga boyo kaniezonga ezala ba étape tala ka ba étape nyonso wana ba makambo 4 o bakangi pona ko sala ngona mbala lelo ka mbala moko te donc ezala processus moko otoko mati na bozongisa mi ya bundeko ya relation. Donc basali plan moko boye bazo bengo fait de route basali fait de route moko boye alors fait de route wana ekolanda maka na eloko moko na komi awa ces objectifs sera graduellement mis en œuvre par une feuille de route dite de Luanda. Feuille de route bazo bengo feuille de route ya Luanda oyo fait de route programme wana fait de route wana eko kambama donc eko salama programme sous eko salama pona ko mettre en pratique mettre à l'œuvre koko kisama ya ba makambo bakangi 4 makambo donc batu ba ko appliquer yango pona ba ko matina boyokani ya relation ezongana programme ezali ba benga ngo fait de route de Luanda banani oyo siko bako salela ezala bato bako sala suivi commission auto lobaki wana mais ba o bako landela bako salela kama kamona pona ba kende ko ti na suka ezande commission mixte RDC Rwanda commission ezala kango déjà mais bato ba boaki sa yango etikala kutu ko sangana te mais eko sangana mbala liboso le 12 juillet eko sangana pona ba banda sikoyo ba yeba plan ndenge to ko salela pona to mettre en pratique makambo to kangi na kati ya sommet donc basala ki bongo yango bazo benga ngo commission mixte Rwanda na RDC yango sikoyo ko bando mettre en œuvre le 12 juillet donc bako sangana bako ba bon est-ce que ba M23 bako bima ndenge ni awa bako bima ba photos za mituka et que ko mema bango donc kuna bako bonga sa plan après et sengeli sikoyo basala nini non et sengeli sikoyo bitumba déjà wana déjà ekatani ba luka sikoyo ba moyen ya ko longola bango bazo na mboka na bango pe ya ko installer ba faire dessin na ba bisika wana bazo bonga ça est-ce que ni tikali oh non il faut sikoyo exploitation ba minerai ba yebi ndenge bako kamba frontière ba paya ba ya kasuti pour déjà kutokata na mboka kisasa oyo o aza mupaya fo kende ko komama o bakupesa mukanda ya kimpaya mboka ko zala kate mutu nyosa ye na ye avandi na ye yeba na kate nana za mutomboka nana za mupaya au na kisasa déjà papa ngobila lobi mutu nyosa za mupaya il faut aya ko koma ba pesa mukanda na ye donc on a déjà même na la carte armée la carte forte de service déjà ba kanga déjà mboka conclusion au bazuana attitude ya mokonza mboka fati ezaki ndengeni question soana bien parce que à ça la interview avant ce qu'on a sous capé bakangi makambo est-ce que makambo na batindiki la ki yango to yemoka ni makiango pona suka président Kagame pe alobaki pona président Kagame alobaki vraiment na féliciter ba close oyo ya sommet ya Luanda
président Kagame siko avant to comme na attitude ya président tous wana no ba interview siko ya suka o ba salaki ya suka président Kagame le bien félicité mais ce qui président Kagame a félicité c'est qu'andimi ba M23 ba bima c'est qu'andimi ba kata guerre c'est qu'andimi ba réfugié bazonga c'est qu'andimi exploitation ya ba minerai RDC et ça makosu en désordre de ce qui andimi yango c'est que ezam déjà indirectement kolobake ngai mutu na bandeki ko financer ngai mutu na salaki sima yango na lobaki déjà que tokote alango donc andimi penza que na ndimi yango na sepeli na ba clause wana c'est que to luka mukonza ba M23 ici comme sous-té mukonza ba M23 ezande Kagame parce que ceux qui zalaki bongo to bengi sa mukonza ba M23 ndi ba yebise ke bokende bobima sans condition bobima mais mutu bazo yebisa makambo na nani Kagame pe Kagame le bina ndimi siko to luka la mukonza ba M23 wapi ye mukonza ba M23 donc amifundi donc polele amifundi polele ke yende mutu mukonza ba M23 po andimi makambo na nyonso yes ko tango salaki yango papa Fachi pe ba ye ko tourner ba question yo kasi ko déclaration papa Fachi na suka Fachi beto tango zaki na conseil des ministres vendredi passé azebisa ba ministre na ye to uti ko kunda Lumumba mais Lumumba iloko ebomaye boye bibino moko azalaki mutu moko un patriote un révolutionnaire mais biloko ba parti belé salami yo Lumumbiste mais iloko moko Lumumba kati na bango ezalaka nango te ndenge na yebisa bandiko na biso mususu oyo bo biso za ba brana biso yebisa bandiko mususu tala brana mazalaki mutu ba miracle tango yo lebeke ngana za mona brana wapi misala ya brana soki molimo ezaki na kati ya brana meza kati na yo sala pe makambo brana masalaki soki molimo Yesu ezana kati na yo okosambela pona malade pe malade abika soki molimo Yesu ezaka kati na yo sambela pe pona malade ndenge Yesu asambela ki pona malade babika pe bona toyebi mwana Yesu ndepe na zoyebisa bana Lumumba nyonso basali ba parti ba Lumumbiste mais que Lumumbiste kuna izate ba nyonso bazwaka ba kanyaka ba corruption ya ko président Fachi yebisa ki bango ke ezana ngona ko wela tete ke kuna Lumumba to ko Lumumba vraiment il était un patriote wana te le vrai il y a ko honorer Lumumba et il y a ko lata molimo Lumumba molimo ya Lumumba eza vraie manière il y a ko honorer Lumumba ezande ko lata molimo na ye donc ko agir lokola Lumumba obanga mundele te abi non awa te awa bonyoko la biso maintenant c'est nous yango tinde ya kufa ya Kabila le père oto pesa biso 300 km tango kokota tango yebo je ne peux pas trahir le Congo donc ba nationaliste ba molimo wana fuko lata yango président Fachi siko ba mola ka président moko lembele to ba yeba ka politique ya président Fachi te o ba yebele ba lobaki akete ka moko kuna siko batala ba yena so di ba kufili sonia makamoni ba lobiki kuna est-ce que président Fachi lobiki non bozo aite na mabele to ndenge baza ndambo boko ta armée abi bongo te ba yebisi bango ke sans condition bokende botika bokende sans condition et puis bitumba c'est la kaka lelo mo continue bango Kagame andimi yango tiko makambo président Fachi azo yebisa Kagame fara ba journaliste ba tuna bango fara azo yebisa Kagame si le Rwanda continue à soutenir les M23 dans les prochaines minutes après cette réunion, après cette discussion devant l'Angola, je vais attaquer ton pays. Pour attaquer pays pour la Paris, comme la Simana Binongo, à Salé. Déclaration. Bon, moi, je suis Fachi Azalaki na Lolendo, on était net à côté de la commune de Lolendo. Azib, c'est peut-être Kagame Boy. Ce qui Kaka M23, côté Kaka va continuer. Na ba minute wezo ya ba continuer sous ko ya ko bebe saka mboka na ngai na ko attaquer yo Kagame. Tompe na ko attaquer mboka na yo azobi se penza bongo. Et pour ambassadeur Rissa Lobaki yango déjà que je suis prêt, mon pays est prêt à donner à la RDC les armes. Ndenge bakendaki na bango na mboka na bango na conseil de sécurité. Bango nyonso na ba France na auto benga ka partenaire privilégié na ba États-Unis. Nyonso ba lobi non, botika ko pesa ba RDC kosomba minduki, faut 50 ans permission, bo libérer pesa liberté wana te. Ba signer bango nyonso. Ba une année encore. Nge. Mutu azonyo kama ba M23 bazo kota. Non, c'est risquant pour ba faire RDC, ba kozo minduki wana ba tekela ba rebelle. Bon ndenge bazalaka na pesa ba minduki. Tout le monde a mituka ya oni kokende koteka minduki pa ya ba rebelle bango moko bazoka mbintu ke ita ujiko na zolo bake en tout cas ba M23 ba komi na minduki lokula oyo kozala la armée conventionnelle azokumisa armement ya ba M23 bintu ke ita wana
bazo so lango beaucoup de biso RDC to zala ngote donc ba ke ko kata makambo na bango kuna kaka ba pays Ghana Kenya na Gabon ba pays africain wana ba le jamais zoto boy Russie donc na Chine babi bidon wana bozo violer souveraineté à Congo ezama la muté alors Russie a lobby ba lobby la ngona sukuté a sali déclaration wana na ba chaîne na ba journaux la Russie est prête ya ko fournir RDC ba armes pour abunda alonga Solo ni zo zanga mukonza na ngambo mususu tanga ba yoki yango seba bokene boyokana po kuna kutana Ukraine yoto kakuna bako kosunga pe Ukraine te bako kosunga Ukraine siko mokonza Ukraine akomi wana sengere kaka ndambo mususu lokola reselling aka toza langa mona ye foto kata mboka na ndambo mususu nde Russie a diriger ndambo mususu autant diriger oluka kyango autant ozamu tumoko mo bomi okumbuka ko tala kenga nazana autant mais mukolo ko na problème mutumoko lenga bunisa ba sunduleo RDC to take liki mingi na communauté internationale Union européenne notre partenaire privilégié mais nzo kabaye ko lakisa face na bango penza ke ba yina kabiso balinga kabiso te bango basa pour balkanisation mboka tango Russie tomboli kaka déclaration lobi je vous soutenir ya babangi yango papa Fachi Beton akompe lulendo na ye bomboka nyo sezana droit ya kosoma ata bo lobi yo kasi président Kabila ancien président Kabila bano ko soma minduki te Margam Bargona bano ko somba alors bisope zana makoki na biso Russie pas déclaré alabi ko somba alors président Fachi Beton comme lende ale so ko meki so ba M23 so ba meki so ko ya na minute zo ya je vais attaquer ton pays ah comment ne lulendo Fachi Beton alati molima lumumba sikoyo hein yemo va penser que discours na conseil mais alati sikoyo molima lumumba la peuple congolais nyoso sikoyo nzaboye derrière président Fachi Beton lata molima lumumba bobanga munguna te affronter ba ebele ba na diaspora na Angola ba benga kinga yebisela biso papa Fachi Beton toza ebele ba congolais awa c'est pour ça que ba bengisa biso tokota biso ka armée tokoya to sinyango to kebunda ka pona mboka muso babenga na Amerique bazo ba mboka biso to linga ka mboka Kongo ebonga ne to za awa to lembi misala muso to sala ka to yebisa bino te misala muso to sala ka awa eza passe mboka Kongo mona mboka mais sinon ba information to zo yo ka pe to zo la ba généraux ba koti réunion sam konza mboka yi ebité ba préparer ni mikano limbo la bana mboka ende to yoki yango wana mboka oyo il y a beaucoup nani ambassadeur biso na obatotinda na ONU a révélé que makambo belé azana liste ya batun oyo nani atika kwa zalaka na aner nani Kalev atika liste mobimba tinda et pas secrétaire général à ONU liste ya batuchi liste ya ba militaire oyo baza au gradé batuchi baza na kati ya armée na biso liste wana osoko landaki interview ambassadeur wana oza na kati ya ONU ya biso RDC alobaki yango et puis mbangunda batware bazalaki na armée na biso ba makanika bangomino baza kuna na kati ya Sud Kivu basala musala kuna baboma kabatu kuna bozalaki na kati ya FARDC bokimela nini bakesa ba groupe armé mais lelo bakoma ko bomba batu lelo donc problème eza na kati ya FARDC ba oyo baza plus au gradé baza ebele ba paya ba ebele ba yana sima AFDEL ba musu ba yana sima ya RCD ba musu ba yana sima ya CNDP ya kunda batware donc chaque fois ba musu ba yana sima ya ba M23 donc chaque accord saka mutako matisa rébellion na ye oh bosala dialogue ko soka kaka wapi ba militaire na bino bakota ce qui azalaki général na kati ya groupe armé ti akokota be na kati ya armée na biso FARDC général mutaboka mina zamba asimi minuki na zamba atanga école primaire te batie na kati ya groupe armé moko comme général ayepe oh non mixage ayepe na armée na biso général yango ba général abruti le long na kati armée ya yebika ko boma yebu moto ezalaka te nde batondi kuna siko makambo tozobongisa Congo soki boza ya biso mais bozala na ngamba papa Fachi okesala réunion ya nkuku puna nini yango mikolo yo recensement présent na kati ya armée ya FARDC bazo kotala ka nani aza mwana mboka nani aza mwana mboka te na armée recensement yo sala ka eza na équipe mobimba ko sala ka recensement na yebi tuki yango te pesi bango kanda na yebi te sinon eza ndengwana yango même armée na biso comment fragile tango okene bona banguna bazali ba traité bazali on toza koto yo ba yiko takibino yango to yoka to nyoko makapona wana mais papa Fachi Beton a lobby il faut il a ça j'ai donc on a bien gagné j'ai donc
et bien la Bible na Juge chapitre 6 mboka Israël nyo comme kana ba paya ceux qui bana bakelo na bango bana bango bakelo na ba masango ba kozela kaka période de récolte banguna baye et comme na ngo ya bango donc le quoi kama belé o nenge tozaka ba biso or ba biso diamant mais biso tout tolia kangote tolila kangote banguna ne baya kaka ba pays étranger baye kaka ba exploiter ba ki donc comme le quoi na terre bana Israël on ne profite pas de ce que Dieu nous a donné hein donc comme le quoi la carte esclavagisme la carte servitude pour servitude des aganines et le quoi ya yo même tout ça profiter nango alors le quoi la carte Juge chapitre 6 wana donc bana Israël ba sambela ki nzamba tinda bango Gédéon a besoin sur le Congo, les années président Félix Tshisekedi Tshilombo, les Gédéons du Congo. Et on a vu ça que Simba Baton, Gédéon à Simba Baton. Il a délivré les enfants d'Israël dans l'esclavage. Et les gens ont compté sur lui. À Lukaba, soldat Bazaka Belé, militaire Bazaka Belé, pour pas qu'il ne Bunda. Gédéon à Salanine, à Salabango test. Boke de comme la maille. Atteindre tout bac de comme la maille. Au bas comme la maille, bâtir mitou na se, abiyo logo kende kuna. Mais au bas la maille na maboko. Ah, bazo tia boye. Abiyo logo kuna. Ndenga sala bango a classe. Pour so ko tinde bango ba très bazali. J'ai de wa comprendre histoire wana kende bazao ebele boye. Toko za l'infiltrer. Test. Boke no la maille na fleuve. Bakembe la maille. Atala ka musumu. Muno konyose oyo. Ce qui est ennemi aye a foudroyer mais ateli mususu wana na maboko auto la pemene nazo mela mai la yo kende kuna yango papa fachi beton et sengile loko na osala na kati ya armée FARDC Gédéon n'a pas lutté sans d'abord faire un test na kati ya armée. OK mon mboka merci to comme na soka émission na biso magazine ya yoka base malobano na soka ezani pe numéro de téléphone tuna to tunyote ba o ba ko bingo pa tuna na sepeli mingi papa journaliste lelo ko zala susu na kati ya yoka base na kati ya yoka base en tout cas na bambote na bele pa ya mokonzi na biso Alvin Bea na bande ko nyonso o baza bakonzi ya la voix céleste bakokamba ka musala kuna nzamba pambola bino boko muni saka ilongi ya mwana manyanga le communicateur de PS José Matovangwa pona nini atali saka ba analyse na ye batu ba yebaka bayoka ka ba analyse na ye oyo akozala na stima fachi beton te na ndenge tozaboye akozanga mwa kindokite nayoka ki balamuka bato peperde bazolo ba non ndenge zaboye mutu makambo soki ezoleka na guerre ndenge wana nyonso eza faute ya papa fachi beton faute na nini ye mutu ale yebisa ba Rwanda ye mutu asala contrat na ba Rwanda ke bazwa 300 km ye mutu asali saka ba dialogue oye mema ba Rwanda na kati ya gouvernement mais bubuza mitu isala bintendene donc avant fachi aya donc guerre ezala kite tindenge fachi aya ndenge guerre bandi vous allez répondre quoi vous allez sonner pour koloba hein papa fachi betonde ayeko récupérer oyo baboto là hein et total sukana makamba ba accomplissement ya makamba plus si a confiance na FARDC si a confiance na commandant suprême fachi beton oko réussir mais kaka ko kende sim oko lakelama zalaka na mulongo nzambe mutatindiri biso rien n'arrive par hasard bakoya nzela moko bakozonga nzela sam kwa kubundisa fachi abundisi nzambe c'est akabamboka na maboko nzambe donc dika otia confiance na mokonzi ya mboka na mapinga to sambela pona mokonzi ya mboka to tia ye maboko to décourager te na maloba kofinga po ba peuple congolais baza mbangu na kofinga mafinga ezalaka etonga ka kutelo côté yango tolingi tokene liboso nzamba pambola numéro na ngai ya téléphone plus 243 900 51 67 35 plus 243 900 51 67 35 esika nous vous allez bobengaka bo tiaka bo soutenaka pe émission bo tiaka moi j'aime hein bo kabola pe émission nanga ba mutuba yoka kape nini oyo mwana manianga akoloba hein le communicateur de presse mwana papa Fachi Beton hein son conseiller à distance au azane salaire te mais azo sala musala pona papa Fachi Beton na o bazo liango kutu batikala kutu ko défendre pas ata papa Fachi Beton boyete mais bana IDPS bazo ko miboma mbutu moyi nzala na bango na pa bazo misala te mais bazo ko bundila pona papa Fachi Beton hein bino bo liango na ba ministère bo liango kuna bo sula biso kaka boyo. OK merci mingi to komina suka émission la mission magazine ya Yoka Base bote belé na président Marseille aza déjà awa to kutani biso ya bino balasi bye bye babo makabatu kuna bo sala kana kati ya FARDC bo kimela nini bakesa ba couper mais belo ba koma ko mabatu lelo donc problème eza na kati ya FARDC ba oyo baza plus au gradé baza ebele ba paya
baebele bayana sima AFDEL bamusu bayana sima ya RCD ti bamusu bayana sima ya CNDP ya Kunda Batware. Donc chaque fois bamusu bayana sima ya ba M23. Donc chaque accord saka mutako matisa rébellion na ye oh bosala dialogue ekosoka kaka wapi ba militaire na bino bakota ceux qui azalaki général na kati ya groupe armé ti akokota be na kati ya armée na biso FARDC général mutaboko mina zamba asimi minuki na zamba atanga école primaire te batie na kati ya groupe armé moko comme général ayepe oh non mixage ayepe na armée na biso général yango ba général abruti le long na kati armée ya yebika ko boma yebu moto ezalaka te nde batondi kuna siko makambo tozobongisa Congo soki boza ya biso me bozala na ngamba papa fachi okesala réunion ya nkuku puna nini yango mikolo yo recensement présent la kati ya armée ya FARDC bazo kotala ka nani aza mwana mboka nani aza mwana mboka te na armée recensement yo sala ka ezana équipe mobimba ko sala ka recensement na ebiti soki yango te pesi bango kanda na ebite sinon les andengwana yango même armée na biso comment fragile tango okene bona banguna bazali ba traite bazali on toza koto yo ba iko takibino yango to yoka to nyoko makapo na wana mais papa Fachi Beton a lobby il faut il y a ça j'ai donc on a bien gagné j'ai donc et bien la Bible na Juge chapitre 6 boka Israël nyoko maka na ba paya ceux qui bana bakelo na bangu bana bangu bakelo na ba masango ba kozela kaka période de récolte banguna baye et comme na ngoya bangu. Donc le quoi la kamabele o neno tozaka ba biso or ba biso diamant mais biso tout tolia kangote tolila kangote banguna ne baya kaka ba pays étranger baye kaka ba exploiter ba ki donc comme le qu'on a taille bana Israël on ne profite pas de ce que Dieu nous a donné hein donc comme le quoi la carte esclavagisme la carte servitude pour servitude des aganines et le quoi ya yo même tout ça profiter nango. Alors le quoi la carte Juge chapitre 6 wana donc bana Israël ba sambela ki nzamba tinda bango Gédéon a biso sur le Congo, les années président Félix Tshisekedi Tshilombo, les Gédéons du Congo. Et on est bisakaye que Simba Baton dengue Gédéon à Simba Baton. Il a délivré les enfants d'Israël na esclavage. Et les gens ont compté sur lui. À Lukaba, soldat bazaka belé, militaire bazaka belé pour ba kende ko bunda. Gédéon à Salanine, à Salabango test. Boke de komela mai. Atindi tout ba kende komela mai. O ba komela mai, ba timi tout na se abiyo longo kende kuna. Mais où bazo mela mai na maboko bazo tia boye albiyo longwa kuna ndenga sala bango a classe pour so ko tinde bango ba traître bazali j'ai de wa comprendre histoire wala ke ndenge bazawo ebele boye to ko zala infiltrer test boke no mela mai na fleuve ba ke mela mai atala ka musumu muno konyose oyo soki ennemi aye ako foudroyer mais ateli mususu wana na maboko auto la pemene nazo mela mai la yo kende kuna yango papa Fachi Beton et sengile loko na osala na kati ya armée FARDC Gédéon n'a pas lutté sans d'abord faire un test na kati ya armée. OK mona mboka merci to comme na soka émission na biso magazine ya yoka base malobano na soka ezani pe numéro de téléphone tuna to tunyote ba o ba ko bingo pa tuna na sepeli mingi papa journaliste lelo ko zala susu na kati ya yoka base en tout cas na bambote na ngabele pa ya mokonzi na biso Alvin Bea na bande ko nyonso o baza bakonzi ya la voix céleste bakokamba ka musala kuna nzamba pambo la bino boko muni saka ilongi ya mwana manyanga le communicateur de PS José Matovangwa pona nini atali saka ba analyse na ye batu ba yebaka bayoka ka ba analyse na ye oyo akozala na sima Fachi Beton te na ndenge tozaboy akozanga mwa kindokite nayoka ki balamuka bato PPRD bazoloba oh non ndenge zaboye mutu makambo soki ezoleka na guerre ndenge wana nyonso eza faute ya papa Fachi Beton faute na nini ye mutu ale yebisa ba Rwanda ye mutu asala contrat na ba Rwanda ke bazwa 300 km ye mutu asali saka ba dialogue oye mema ba Rwanda na kati ya gouvernement mais bubuza mitu isala bintendeni donc avant Fachi aya donc guerre ezala kite tindenge Fachi aya ndenge guerre bandi bozala ka beponi ko ubuyo ka na soni pona koloba hein papa Fachi Beton de aye ko récupérer oyo baboto là hein et tozala sukana makamba ba accomplissement ya makamba plus si a confiance na FARDC si a confiance na commandant suprême Fachi Beton oko réussir mais kaka ko kende sim oko lakelama zalaka na mulongo nzambe mutatindiri biso rien n'arrive par hasard bakoya nzela moko bakozonga nzela sam kwa kubundisa Fachi abundisi nzambe c'est akabamboko na maboko ya nzambe donc dika otia confiance
na mokonzi ya mboka na mapinga tosambela pona mokonzi ya mboka totia ye maboko to décourager te na maloba kofinga po ba peuple congolais baza mbangu na kofinga mafinga ezalaka etongaka kutele côté yango tolingi tokende liboso nzamba pambola numéro na ngai ya téléphone plus 243 900 51 67 35 plus 243 900 51 67 35 esika nyonso bozali bobengaka botiaka bosutenaka mpe émission botiaka moi j'aime bokabola mpe émission na nga bamosusu bayokaka mpe nini oyo mwana manianga akoloba le communicateur de presse mwana papa Fachi Beton son conseiller à distance o azane salaire te mais azosala mosala mpona papa Fachi Beton na oyo bazoliango kutu batikala kutu kodefendre pa ata papa Fachi Beton boye te mais bana idps bazokomiboma mbutu moi nzala na bango na mpe bazwi misala te mais bazokobundela mpona papa Fachi Beton bino booliango na baministère booliango kuna bosolaka biso kaka boye. Ok, merci mingi tokomi na suka émission na biso magazine ya Yoka Baze mbote ebele na président Marseille aza déjà awa tokutani biso na bino balasima bye bye.